Voilà, donc euh, touti Paris, toza na nzela tozonga Bruxelles, toyaki kobalisa. Amen, amen, amen. Omoni ba image, frère chef abalisi. Quelle grâce. Andrea Ifonge. Andrea Voilà, Ifonge. donc, euh, Mwasi ya Georges Chris. Voilà, na nsima. Avec Georges Kakoy. Voilà, Bosé. Frère chef auti kobalisa. Lisusu. Eleki très bien. Fête eleki bien. Mariage eleki kitoko. Frère chef, namona ba commentaire ya bato bazoloba kaka ah frère chef ozobalisa kaka ozobalisa kaka. Ah, c'est ça. Ouais, quelle grâce hein. Yango tolobaka quelle grâce. Yango nalobi bana ya bamusicien botuna bapapa na bino pourquoi tozobala te. Ah, mpo na monde wana batindaka bato frère babebisa bavie ya bana na bango. Akomi mwasi, akomi mobali ya butu ya mwana na ye. Yango moyen babala eza te. Soki oza mwana musicien obala, seke loboko ya Nzambe eza kati na yo. Voilà. Ça c'est bien, ça c'est bien. Babala. Bana babala. Bana babala. Bana baza na makambo no ya kisi ya miziki te. Amen, amen, amen. Ata so bafungoli jeu, ezodépendre na bango te, parce que so bango baza na bakisi, bakoti na kati ya monde wana, ata alingi mwana abala, akobloquer kaka mwana ne parce que aza na kati ya Mais monde soki wana. Mwana akomi kosambela, Romains chapitre 8 verset 1, il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Okobuka bakale wana, bablocage ya papa to ya mama, okobuka yango na nkombo na Jésus Christ. Alléluia. Voilà, toza en route, toza na autoroute awa, tokima Paris, tokende Bruxelles. En tout cas, merci na Paris, merci na bandeko tout tozali na bango na kati ya Paris. Sœur Berline Boula. Ah, sœur Berline, toza na César Loboko également. César Loboko, l'homme du Saint-Esprit. Voilà, donc tolobela vie. Papi Gene. Gene. Mama Erga. Bandeko nyonso oyo tozali na bango baaccompagne biso donc na événement oyo ezali na Paris awa lobi. Voilà, donc Nzambe kaka apesa ya mingi. Alléluia. Asunga biso. Voilà, donc à très bientôt. Biso tozala malamu. Et puis frère Limia, nanga nabakisa kaka. Ntango nalobi ke il faut motu okóma kosambela, motu okóma kosambela ezali ke motu ayamba Yesu na bomoi na ye, frère. Kosambela, on reconnaît un homme de Dieu ou un enfant de Dieu pas de ce qu'il fait, mais de ce qu'il est. Eza te ke nakendaka église, oyo napesaka dîme, oyo nakendaka nakanga bajeûne, eza yango te kozala mwana Nzambe. Kozala mwana Nzambe eza oyo ozali nde makambo osalaka, omona ekorefléter na vie na yo, na bana na yo, na makambo na yo. C'est ça un enfant de Dieu, c'est ça un serviteur de Dieu. Servir Dieu eza te ke naza motei, naza na église, non. Servir Dieu eza kaka ke non, oyamba Yesu na bomoi na yo. Voilà, ozoservir Dieu, Nzambe, mpo okendaka boîte de nuit te, mpo olingaka mibali ya bato te, olingaka basi. Donc oyo ezosala yango nde kozala mwana Nzambe. Voilà. Et puis kozala na vie de prière. C'est quoi une vie de prière? Eza te ke ngai nasambelaka 2 heures de temps, 5 heures de temps, non, minuit pile, non. Vie de prière ezali olamiki na ntongo, otiki journée na maboko ya Nzambe. Voilà, avant olala, otiki butu na maboko ya Nzambe. Obimaki, ozongi, osengi Nzambe merci, mpo mingi babimaki bakufi, basali baaccident, mais yo ozongi. C'est ça. Avant olia, osengi Nzambe merci, pamba te mingi baza na mbongo mais baza na santé te, mingi mpe baa na santé mais baa na bilei te, mais yo ozwi bilei, osengi kaka Nzambe merci. Ata 2 minutes ya pamba, ata 1 minute ya pamba, l'essentiel ozala na connexion na Saint-Esprit. C'est ça, c'est ça un enfant de Dieu. Okolumba sur la prière nde nalobaka ntongo, midi, mpo ke pa frère nanga alimi ya mongala. Donc c'est à dire ozolumba sur la prière ndenge biso toliaka, on pue, nous puons, tolumba solo solo ya makila ma Yesu Kristo. Yango bandoki balingaka biso te. Quelle grâce. Merci en tout cas, merci frère. Voilà, donc tozala nzela, tozala concentré en tout cas. Amen. Voilà. Amen, amen. À très bientôt. Très Botika bientôt. malamu, à très bientôt pour la numéro mosusu ya Alléluia. monene. Toza dossier moko ya monene à retraiter. Ça sera en tout cas peut-être le week-end prochain. Et puis frère, juste pour na marteler, bato nyonso ya France bobengi biso, boza na besoin tomonana mingi, tomoni na bino te. Prochainement tokoya uniquement mpo tokutana na bandeko, tokoya mpe na bafrère Tangi Bangala, bokomona bango. Voilà, tokozwa ata mwa salle moko mpo tokutana na bandeko nyonso. Baquestion edérangeaka bino, tokorépondre et puis on va prier ensemble. Voilà, et big up à mon ami d'enfance Dido Babela. Alléluia. Amen. Yana bibile. Merci, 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 à très bientôt. Ciao, ciao.